Mbote na balandinyo, c'est la grande découverte TV. Bo s'abonner, bo like, bo partager bandeko. Lelo toye na likambo etali ba comédien. Ndeko na biso Irene Buibui. O biso asepelisa biso oyo asaela biso ba biloko moya bien, en tout cas mutu nyonso oyo ase retrouva nango. Vraiment ndeko na biso aza na problème ya pasi oyo eko déranger ye, ezo déranger famille na ye, akomona te miso eza ya kokufa bandeko. Me tokoyeba te nani akomisi ndeko na biso Buibui boye. Tokoyoka ye moko na otila bino ba audio, boyoka ye moko ndenge akoloba eloko nini esali akoma na ndenge aza lelo. Tanto oloba eza kwa mutu akomi aveugle, aomona te miso ekomona te, vraiment eza pasi pe mawa. Mais selon ba rumeur bato mosusu bakoloba ye moko ndenge akendaka ndenge azalaka série, azalaka na ba succès ebele, ko voyager kokende bamboka mosusu lokwa ba Brazzaville et tout. Il paraît ye moko akenda kosimba bisimba yango esala epesi ba retour lelo akoma na niveau wana. Bandeko mosusu mpe balobi te eza nango bongo te, eza ke jalousie ya bango na bango entre bango nde bandeko mosusu bakendaki koluka banganga pour ke basala ye boye. Bandeko mosusu mpe balobi te eza bongo te, azwaki mobali ya bato. Bandeko tokoyeba te eske eza ya solo to ya lokuta. Vraiment esali pasi ndeko mwasi alukaka kwanga na ye mwa lipa na ye, akoma ti na niveau oyo ndenge akomi wana, akomi kaka kovanda esika moko, moyen amoni eza te po akende quelque part, fo akende na mutu, voire même elamba na ye moko ya kolata. Bandeko na ngai fo bayebi baponela ye po ye moko boye akoyeba su couleur te. Anteta toyebi ndeko na biso Buibui ye vraiment abanda kolata, kolinga kolata mwa ba couleur na ye, soka asangisi epesi boye, en tout cas akotya na nzoto ebando sala ye wow, alula kotya make-up na ye, alula bino mo boyebi Buibui te apart na scène ndenge alataka na scène, mais na ndenge vie normal boye bandeko bazwa occasion okutana na Buibui, en tout cas bayebi Buibui ndenge abanda ekomi sala na ye, ekomi linga fete nzoto na ye. Mais eta oyo akomi nango vraiment eza pasi pe mawa. So oza motema makasi te okotya basusi wana ekomema ombango na liwa mpo na nini? Parce que nzoto nao eza vraiment ndenge eloko moko ezozanga kati na yo, eloko eza ta eloko lisu lokolo loboko. En tout cas eza biloko moko boye ezaka très important na vie ya moto. À part pema souffle de vie, oui nzamba azopesa souffle de vie, ozo vivre chaque jour bandeko na ngai, ozo pema nyonso c'est bon, mais oyo etali wana deja ezalaka nango problème te, tokumisela yango nzambe. Mais oyo etali baparti ya nzoto oyo edaka moto atravaye, parce que ndenge toza boye po ke mosala osala eloko mo boye fo miso emona, maboko pe esala. Oui okozala ye mosu lokolo moko ezosala to ezosala te, mais miso ezomona, maboko ezosala mona, ekopermettre yo ovanda te esika moko ezosala eloko mo boye. Mais aussi longtemps miso ekomona te bandeko na nga osala eloko ndenge nini, okosimba ndenge nini, okobalusa ndenge nini. Vraiment ça fait mal pour ndeko na biso Buibui. Mais ye moko en personne tokolanda ye toyoka a expliquer biso eloko nini esalaki ekomelaki ye, eloko nini esalaki akoma ndenge akomi lelo, esalamaki wapi? Parce que bandeko mosusu balobaki pe esalamaki ka na ndako avandaki boyeke ezongi, bamosusu balobi te. Mais ye moko aexplikaki biso alobi ekomaki na beach, awutaki Brazza azongi, ebandaki eno na beach azolinga kende, bamakambo yango ebandi ti azongi nde ekoya makasi. Na oloba mingi te bandeko na nga, non tika bino boyoka ndeko Buibui nde biso toya ozonga après to continue analyse na biso. Bo like, bo partager s'il vous plaît.
problème ya buya sama problème miso omoni problème miso ezaki na robongo te ba comédien de ba commission makasi nandeni ba comédien ba ndoki o basalinga boy ba onde mutu ba komisi malade ya miso o makasi parce que ezaki bongo te na yebiso vérité pour likama ola ezwakinga ezanga na beach ya ngambo na beach ya ngambo awa na beach ya ngambo ya biso ya RDC le rona nazo kata nazo kende spectacle na Rwanda nazongi pe mais malgré babundi saki miso ona mona kinde bambo sala minanga na ye eloko ekamsenga na yebisi mutu te po nga na bomba na nga na ba makam na nga nga na loba te na bomba kana bomba kina na yebisa mutu te mais ba comédien na ba tournage na bango ba bete masolo oyebite fona ketala ko ya buye ya babi ya buya kufi miso wana nga na zana no mwa miso zo mona mwa mke ba comédien ba bete masolo bon mona ka mtabi ya buye kinga ndikuta ben alobi ke na tournage zaki ya nanyo alobi ke yo kufi miso ngabi te na kufi miso te na obela nde miso ozana za kwa mna ba comédien te mais pona mais ba comédien ba boki lio kwa mobali na biso ona nzembo bayembaka na bala Yesu tokopesa nde mwa mobali na solo kwa makangu na biso te nzamba za juste amonaka omoni na biso to sali sumu totali gauche tomoni mutu te totali na droite tomoni mutu te na tali liboso mutu azoya te na tali na sima mutu te tobosa na esika moko ya tali za na likolo Dieu voit tout mam na oloba no na yebi pe na so confirmer ba comédien o basalinga boy na yebi bango na basi na mibali famille na pe yebi ba comédien yo kati o sala likamo kaka biso to tambola te to tambola pe to yeba po basala nzambe pa amoniti et donc ba comédien ozo se reprocher na nini obeli oloke na hôpital yo ke ko talisa mambo vi na yo après kuna ba yebisio eza ba comédien talisa na kenda pa banganga te na voilà la famille binomo bocho yoka ndikona biso bubu nenga expliquer problème na ye vraiment esali passe pe mawa naeba te ezalaka nini d'abord pona biso ba congolais apparemment mawa na biso ezalaka naebi te na loba nde nini en fait omona mutu asali accident azoki ka mukie ma omona bandeko bakende kosala alerte likolo ya likambo wana loko on dirait omona mutu mosusu azo explique yo bandeko nanga on dirait azalaki sur place azoki pota munene ye pena soki nzambe te nzambe na ngai ndeko oyo bandeko tokoma tosala yango nde ninyo Yabuyi alobi boye. Oui, akoma ina problème à misu, mais ezalaki ndenge za sikote. Problème na ye ya misu ekomaki malembe eza kwa liso ekufa malembe. Et après, avant kuto akoma vraiment komona te totalement que misu ezomona te, banai komona na omukie. Alobi abetela pe mutu lisolo te eloko moko te me asutuka boye ekoma déjà na ba groupe batu bakomo betango lisolo ka kufi misu mawe eke zongi entre ta ye moko alobi atikala ko betela mutu te wana eza nature na biso likambu ninga zana likambu ya pasi eza na ndeko msusu akozala azobela obeta pe lisolo te ke na obela ye mokazo sambela nzamba sunga etu me oyoka mutu msu ndenga omemela ngo sango ye kutu azobela maladi yango azobela boye omona ndenga kosie misango na yo mo otala pena msunga na obela malaria mendeko kuna memisa ngo bela typhoïde na infection bota niveau tokoma na niveau nini ti tokoma na niveau wana bandeko na biso bakoma obambela biso ba maladi na otobela te maladi koza aka fièvre moya mukie boyoka kwa azobela te abeli makasi pona nini tozelaka te mukolo maladi ye moko ake koloba déjà buibu ya lobi ye moko bandai komona ne mukie me bandeko nde bamema sango bongo maladi c'est grave selon ye eliko nango abakiseli biso ayebi batu oyo basali ebongo soi-disant eza ba comédien
Siko ba comédien onga na koyeba te muninga asalaka azana epe na lupango te azana epe na mutuka te azana epe na mbongo te siko bolinga bobebisa vie na ye pona nini po tango bomi muninga misu soi-disant soki bango bato basali yango bandeko nanga eza ko bomi obebiseli muninga vie po vie ya moto eza na pema maboko makolo misu. Mais oui, ndeko na biso ako souffrir misu ekomona te akosuka boni e na mokili nde to aboye mutu o alembaka bato te eza ka nzambe biso nyonso totikali to wana biso ka bato lelo kosala okolobi okosala lobi kuna kosala ekoma ka na moma moko okoma olemba bandeko na nga mutu a mutu. En tout cas eza pasi pe mawa mokili oyo bandeko ebele bakomi mitema mabe envers bandeko na bango. Totikaki mitema mabe tolingana na bolingo ya solo. Ndeko na biso buibu azobela azosala te mais bandeko aussi réellement boza na bolingo na ye toza na belle vie à jouer ba filme et rattraper presque chaque jour. Si la bisalu ndenge moko ba film ezali rattraper chaque jour. Buibu ndeko na bino azana posa lisungi kaka te oke okabeli. Ba rôle mususu eza atanenga za aveugle bongo boko ko sunga ye. Akoki pe ko jouer pour que azanga pe $50 te $30 te. Po to yebi pe misala théâtre ngombonga malonge ezala te. Mais na simaka ya musala o boko pesa ye e ko permettre azo moins 10 francs moins 20 francs. Et bino mo boko ye ba rôle nini genre rôle ni boko pesa ye. Pour que ekende moi bien l'essentiel on lebo kabele mbongo ofele te me bo pesi mbongo oyo azo mériter pour na musala sali. Pour muto ayebi il suffit ka expliquer ye akanga. Le reste a obeta ngo atanenga omona te wana obeta ngo osala ngo kitoko. Il suffit ka bo pesi confiance. Vraiment ba comédien botika ba problème eko bima oui parce que ba personne publique c'est normal. Ba problème na bino ya na média mais ndeko na bino bubu azo souffrir. Boza combien na Congo na se bouti ata nefis que $5 $10 pour na kosunga kaipe eza pe mabete eza ka ba initiative e kosunga ye azana posa futa ndaku akura mai kolia tout ça moi mafuta na ye po eza pe na mibali mususu amsaza ye na moi chéri na ye mais vu ka komi na problème mona chéri pa komi abwakisi Atali, moi ça comme un problème boy. Alors bandeko. Lisungi ou l'équipe lisungi makasi za lo sambo. To sambo la pona ndeko la mso boy. À se rétablir et que ça la bien makasi. Et que ça la bien makasi bandeko la ngai vraiment. Bo la équipe bo partager. Ba encouragement la bino envers boyo. Même envers biso en tout cas que ça la biso bien. Zambi. Aouti kabino te baenyon se bakochaye na losambo ekozala malamu mpona ye baenyon se pe bamoni ke nga losambo te na kepesa ye ka mbongo boye eza pe problème te mais makasi eza ke en tout cas to sunga ndeko na biso buyo loboko moko esokolaka elongi te oyo atie ekosunga ye vraiment. Merci beaucoup. Vous s'abonner, vous liker, vous partager. Bisous, bye.